papa ba telemi ba mama to fanda tel le bébé quoi shaba ka songo Shakira beton oui chéri mon bébé oh la la bien Irene Masendoki mon perso mon satiro il attaque alias yange katana Abitu mabasu ayo kundi sanga iya senka Shama bamba na motele tina famya ibe Masya nuki ena koma kubanga u Kwenye Abange wa mugusa Kili maguma Giselle Irene Masya nuki wa mugusa Abisana kwasa kwanza muna wa marange wa Bonjour, bonsoir, nabamoure zinyon soba mesana kolanda identité ya Bundes Irene Masiando ki o mama bine la kabino kakaba histoire vraie po esala bino ba vraiment kasi nabanda kuna bino partout bozali ndenge na lobaka nzamba lola apambola bino po na patience na fidélité na confiance ndenge bozela ka masolo ya Irene Masiando ki TV esala ka vraiment bien makasi yango to yebisa ka bande konyonso bazolanda biso partout yemba la liboso moni mama Irene na s'abonner pour les capoter s'abonner partager vidéo liker pour au cause à la de suite biso to beta kama sola solo to beta ka aubergine te to pesa ka merci na sponsor officiel Betty la patronne na moi celle qui mibali na mbongo ya docteur Achille ka pesa ndenge na lobaka respect na moi so amebla vende nda kuna verchache na zo rappeler ka ka diaspora ozo kende kongo Kinshasa ozo luka appartement a louer et tokola na ba condition et bien contacter Betty la patronne ceux qui posent na besoin pour louer transport ko hésiter te azana bakar ya kitoko la patronne Betty ou melato pesi merci na vienne na agence bolanga na kati ya Londres motema e meta la brésilienne na moi ya pembe na kati ya Birmingham mais pourquoi pas ba lobi e Beatrice Lokilo motema e monsieur fils Lokilo ba na Londres bo mela ba couple Londres e vanda mami mimbangu ba lobi mami longo ya Jean-Claude Mimbangu na kati ya Londres ou mela bamoure na bamoureuse maman Irene ayakaboui nena kabino masola solo potang na beta masolo papa trésor chou avandaka na tazi vita imana bazolanda nga seki bien makasi porte parole na biso ya maele anastasi vita ya papa trésor merci na Naomi eyale abel de long jambe ma copine moi sa mwinda moulai na katia luton ndenge na ifsa kabino maman Irene ayakaboui nena kabino masolo tango na lobaka bibliothèque ya YouTube ezalaka nga bobo ya rate fo bondimaka ponga na tiki masolo na defo na kati ya YouTube betel pro max ezanga bongo te sintia mbongo sala musala na fifito mo la japonaise mama na Erastine na pusiki tia vandi azo landaleki ao loba ba mure na ba mauvaise na la bino masolo solo to beta ko bergine te liso na memeli bino bande ko nanga ndeko na biso mwasi ya benga mama Irene na bengio na za na kati ya Belgique liso na memeli yo eza disolo moko na landa ko mingi ndengo lobaka kiyo lobaka bakombo te osalaka bien
Mais ma solo no ezo pe sa conseil na communauté ezo sunga penza makasi wumela kaka ndongo bombara ba kombo ye porte za ko zobeta ma solo biso to zo yo ka pe to zo changer na ebisi nzamba lola apambola to bombara ba kombo po na ba réputation ya baninga po biso se la ka proverbe 19 20 bit na biso ezali ma solo sunga yo nanga na suite ya vie ya moto betaka ma solo abi mama irane problème na zanango na utiko ya poto ya karate. Mais la famille n'a pas de souffrir makasi. To kola penza na pasi. Maman n'a pas de teka biloko nyonso. Na ko beta to lo teke maman teka fufu po teka fufu. A teka masango, a teka Thompson, a teka mbila. A teka biloko nyonso po a boko la biso to kola. Baboti biso 4. Mais na biso 4 wana, ya na biso liboso, maman a biso a botaka na mobali mususu. Biso misatu abota biso pe na tata musuluka mama botaka na mibali mibali. Viba condition akini, mama zaiki na bozuite, ya na biso liboso papa na bango azwaki ye, po papa na bango azaiki marie, azaiki na mwa vi, bazanga ra mwa lo sote mwa milikite, ya na biso kende kobo kwa maipa ya papa na bango. Esala ki akola na bandeko na ebana ya papa na bango. Kota tata na bango baza seti. Kote na biso ya toza loko la katre, ye mwa liboso biso misatu, mama ya toko la na pasi. Ya na biso kota ki ndaka pe ya papa azwaka chance azwaka libala ayaka poto tango yaya ye poto na France mama Irene biso to tikala ki galère tozo souffre na mama mama Irene mama bela ya tinga biso lokote mama prefera tinga la mwasi ya tata na bango biloko a bokola ye akipaka baleki no baza kota botata mama Irene ya na poto abengisa baleki ne mibale mais biso zaka ne sika kolala te. Mama sala e mabete lisu mama pa zaka ne loko te na vi ya kende ko kwa na famille tata mama zaki na mwa vi mama irene to soufra to nyo kwa ma to zanga ma papa to kabola ma puta na mama to soufra pasi ya pasi ya pasi mama irene mama biso ya ki ko bela to luka numero ya ya bande ko ki ma biso même na telephone na poto to koma poto so na ya photo kende parle ki na ye mwa na tata na ba mta obenga e ba pesa e consigne a pesa biso numero te mama irene mama bela na mama to luka petit sœur ni mwa na tata na bango to bande ko zo ete mama akufa. Mama kufa biso na 2020. Webi tango ezaki yo se bembe kufi, basira maladi yo enimisa ki mokili. Ke bembe ko trene te fuba ki kokunda. Mama na biso akufa lelo bakunda e lobi. Loko la mwana mokie, mbongo kunda mama ezate. Mama kunda mana ba kondisyon mongo so ki yesu te, ezaka pasi to ena biso na bozuite. Kota ba mama na biso to ana nokwa mutambongo te, toza na via pasi, biso tata boti biso esi akufa, azaki pene loko te. Mama irene mama kufa, grande sœur na poto yoka sangwaliwa mama abiso après 6 jours. Tango bakundi mama, nde leki ne kota botata ebise ke mama abino auti kokufa na Kinshasa. Mama Irene, grande sœur abenga biso te. Atinde la biso $120 et paye leki na yoana. Tango ye kotika ngba bota biso misatu, leki alandinga esima ebisi mwana tata banga bizonga na $120 na yo, lobane mama si bakunda e poto koma na pasi, to mala muto kufa. Ya na biso propre mwana mama na biso, ayoka sangwa liwa mama après 6 jours, ba mure zibolanda. Mama Irene, to tika li tozo bunda vilenge zalaka, nzamba ye kosala nga grasa. Na kota ki banzonding, ba teetre, ba groupe ka mike mike e yeba anango peteka na Kinshasa. Mama Irene na tkalipe kwe ba na rezo sosyote ke na via teatre. Mkomsu na zo kende flat moko boye na kekuta na moto. Eska na kende ko linga na mwana poto a bengisina na poto. Mama Irene na hiko ya poto. Ta na komi na poto na zana Belgique, mama Irene. Ya na nga yo kike nga na zalakana Belgique. Mama Irene, abandiko tuna ba kamaradi na nga koye ba suye na za kote ni nga pe na kipaka ete mama Irene. Na zo salakara vi na nga. Nga na komi poto na 2021, mama kufa yu so na 2020. Ba mwre na ba mwre zibo landa li solo bien. Mama Irene, tango na bete mobile na nga besne so na zana ya, na nga mwa mama abiso abi non foko luka ye. Abi na yuka kisa nga tuni kamarade na nga mwku ba yivisa ki na ana poto na Facebook abi, mba ya na nga bifo luka ye aza ya na yo. Poto yu na ba realite bele, luka ye kaka mi kiti so za leki. Mama Irene, na makasi ya mobile na nga na bengi bata frik. Bona zo numero ya ya ba pesinga numero na benga des fois ya mbate na komela na Facebook ayeko répondre nga. Mama Irene poto eza na makambo. Na yeko kuta grande sœur akoma ko bela. Abela nini mama Irene? Ha! Bandeko nanga yebisa bandeko bakolanda biso.
mwana mama na aza mwana mama na mwana papa na yo pe aza ndeko na yo parce que toza ba bantu makila ya papa yange kulanga na banzoto na biso oyo ba mure na ba mauvaise grande sœur vina na poto ebeba le ki na e mwana tata na bango abengisaka na poto nzoka ya wa bimana mobala ya grande sœur abundi sa grande sœur si grande sœur a solisara le ki ne moko en afrique nzoka ba kabwana deja ba fami mi balo ya bengisa na poto ba lobisa a grande sœur ti po moko abimana mobala grande sœur abotana mobala grande sœur ba lobana kate ba na rando mama Irene toki kutana mobali na ngana grande sœur toki France kota la grande sœur grande sœur azoli la zo regreté aliba soki na yeba kimbe na bengisa ba na mama na ngai mama Irene modèle grande sœur a négligé kabiso yangwana beta lisolo yebisa ba mure na ba mureze soki oza mwana oyo obotami papa no abota bana msukote msusu mama na abota bana msukote kabola bandeko wana ndenge moko mama Irene bolingo grande sœur apesa ki na famille ya baleki ne kota botata abengisa bango mibale mama Irene moko ya akoma na ndako ya grande sœur bimana mobala grande sœur bala grande sœur ekufa po na ye abota na mobala grande sœur ba vivana mobala grande sœur ti lelo nde to beta bisulu mama Irene na tali pasi ya mwana mama nanga tanga zo expliquer na kena lobisa ba ostra bi kanse yo lobisa ba onte mele ki na bango na Congo biso poto benga yo to leka ka pane o yezani na problème ite ba o na beng sende ba za bizeli mabe mama Irene na lobi yaya te yama soko kabola ke beng sarata mon côté na biso ta mon côté na bango peut-être ta kota mama alinga ko bundela yo mama Irene pesa bande ko mingi conseil bande komingi baza na poto ba néglige ba famille na bango propre moi na mama na mama Irene mama na biso akufa kota na sama bele alela kapasi ya kubota abinga na sala mwana o nini ata na zo bela ata na zo kufa na zo lamuka mama lela kapona yaya mama Irene bola muzoba maweza ngambo yaya muke mkatindi biloko kuna kumye sana tinda kabilo kuna bateka mbongwe zonga kate fami moko ndenge ba o na bengisa na poto ba koma bambanda na mama Irene na yoki pasi na yoki mawa yango pesa conseil na bandeko mwana mama na aza mwana mama na yo oya tata na yo pe aza kaka ya yo me soko za na bozwi kabola soko za na 20 pesa ndeko kota ki tata 10 pesa pe kota ki mama 10 ba ko songo na vi oyebite mukileza na ba realite long mama Irene na ena lisolo pona ko sambu 57 me pona ko talisa bato ba ya poto kala o neglija mama oya bota yo mama zalaka moko lelo mama kufa na komba grande sœur bakunda mama na ba condition ya passe mama kufa po na kozanga mbongo mama zai ko bi mama kila zai na problème de matrice tala maladie ya makasi bonge komi na kibiso fo ba opérer mama senga biso ki $100 to ko banda wapi na Kinshasa to luka 1100 mama kufa na telema lokwa mwasi na mnaki ko luka vie ata na théâtre yango na telema na komosa la banzonzi na ba théâtre ya Kinshasa mere na tikel pe ko yeba na te nzamba senga grâce na epoto na lobite lokwa na komi na poto na obongisa famille mais nazo pesa kaka conseil na ba ya oboya poto kala bo neglija ba famille bo tala sima yaya falata la tande to bande ko teka na ende to bande ko souffrir po abota même bala moka ta ki patata bango te azalaka deja mayela kola kana ndako na biso bazia kande ko zoye ko zoye pa ya papa na akende kuna pona makamba classe mama Irene yaya ko mapoto a neglija mama abota ya bombe 9 mois vomi asunga mwasi ya tata na bango me azoye bisanga tanga bengaka mama wana ebisa eke mwana na ya jumo bali ne mama na katela ya réponse abio zo kondane kaka mwana nga fula buba nana ko kondane mobali na yo ye pa linga mwana ye bakite ko yoza ndeko na ye kondane mobali no ne place ko kondane leki mama na lelisa ye me mama oya sunga tala mama aboti yo azaka mama na yo ya mwana conseil na bandeko boyina ka bandeko na bino propre boyina ka bana mama na bino bo bongisa eh balo bara singa famille ate kondi kata na rate na komo mwana TikTok papa komo nga singa famille konda na katana le kotika bilo balo ba réseaux sociaux ko saute ya ya so ya munoko na yo makila ya minu na yo ndeko na mwana mama na yo ya mwana to senga na kaba pardon na famille soki ya yo sele ki mabe zaka na bolinga ko senga pardon soki pele ke sele mabe zaka na bolinga ko senga ya ya pardon mo ki leza na ba realite mwa mwa so abeti so po na kula musa ba ndeko mingi bazalia wa ayina ba na mama ne apesa confiance na ba camarade bazana poto bazebili yaya pena pesa confiance na ba camarade a neglige ba ndeko ne ba na mama na ye
Yeye pe na pesa confesse na ba cousine ya musika neglige ba na mama na ye ndeko nanga na tangwa likambo ndeto ye ba kavende kwa zakana ndilo ya nanga simba mutu libali kufa pona leki ya bengisa mwana tata na bangwa ya azoye mobali babota mwana bazati lilo bazo vivre abenga mama na mwasa tata na bangwa bokola ka akondana mobali abi mwana naza na problème te yo zo kondani kaka mwana nga fo kondani o mobali na azwi par ya mwana na ye ya nanga lela awo mwana ndenga o zonga na famiti ya ya kwa no benga ki ata biso te na mama kufi biso poto zwa yo foto le kaka na fami wana kota tata na bino ya yo tika ki biso makasi me azande konanga asengi pardon na limbisi me mama ya na lobeki na grande scene o beta li solo po na kuti poto ezan na buzo ba ebele bandeko mingi boza na poto mona pena muto a preferaka aye bisalaka mona mute me pa ya camarade pa ke pa ya ndeko ndeko nanga kokosa na te ndeko nanga kalazala te ata kufi otika la obeta to moni leki nanga kalo akufaka eloba mate. Mes camarades n'anga kala baza ebele to suta bango to bloka le kende sa la vie non sonu sonu mta ba problème mais les qui non azali ya wana to zo pesa conseil na Irene Masiando ki TV quel que soit problème ya famille faut te ba ko bomisa yango tant ils a mauvais Jésus-Christ revient bientôt nde ko mo sa bi ya sengi pardon pardon ou esa puissance se libéraka mais to kuti ya na rando moko na bale ki ne bana tata na bango na poto ya ya ba yo kana kate niveau ba koma ce qui poisonne mon ami ba kotiana mama yene ba koma na guerre o kondimate ke grande sœur mta bengi sa bango na poto ele kilanga mais grande sœur na bata kini ba solo la kana bi kanse oza mutema o bon bazan pom tabi falo tika bango nyonso pour maman na bon déjà côté la ramoine pour mon bali na ya bengi sona poto li bale kufa biso to ye bate muta bo mali baneza le ki no mwana tata na bino o yo bengi seki na kata nda kuno abota na mobali no baza peti lelo mukili ya mabe yango abi mama ya ni beta so na e poto sika mena kuti makamu na poto na bino poto na bino eza pena poto poto batia mungwa poto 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 batia mungwa eza mboka ya ba problème yango na conseil na bandeko bo kima fami bobo ya fami ndeko na bozonga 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 tant eza mauvais ndeko no atana tanga maladi a oti kote boni to pesa confiance na ba camarade to tika bandeko lelo ba camarade da sai so ba mbala suka surtout ba camarade to zuna kimukolo eza pasi to komi na biso vraiment na suka nzamba pambola ba mure na ba mure zinyo son se identité a bunde Irene Masiando ki oya la kabino kaka ba histoire vraiment sola solo ebeta maka awa na zo rappelo mtoza na témoignage oza na li solo ko hésité te benga biso to kobeta ngo masolo na to beta ngo pona osunga communauté to sela ka proverbe 19:20 masolo o epesi ba to ba conseil ebele pe école di sibiso to zu vraiment ba leçon ebele na ndela masola mama Irene Masiando ki nzamba ola pambola bino mbolandaka a pambola bino mbo partager surtout au bozo s'abonner bozo pesa sous force yakobeta masolo ezo sala bien makasi kolo abomba bino soki mwana motazongite to kutani mbala sima pona masolo ndenge to mesana kobeta ndenge to mesana koyoka ekosala biso bien makasi la na lobi bisou bye bye bana Suisse biso kaka boye mama titi à votre service mama titi na kata Zurich eli biso masolo ya kitoko balobi service traiteur na kata Switzerland ezaka kamoko yum tongo sali sa fête no ya anniversaire ya baptême mariage Saint Valentin journée de la femme benga mama titi à votre service na prie bien tala biloko bokolia ya kitoko ya propre makoso pondu bimpiatu makayabu na pria bien mama titi à votre service oumela benga na numéro oyo kozala jamais desi balobi biso kakaboye masolo ya kitoko yangoyo mama titi à votre service.